Voilà, ça c'est ma nouvelle maison, ma chambre. Eh Nzambe mbeto yango yango eh, nani akolala bon ah nalimbisi yo ka senti bafani balalisi nga te nakufa to nini lekechu eh, teva chambre eh. il faut batya yango kote ya climat wa eh. Non, maman, tu es bonne. TV ya chambre. Oh, ah. Lobi alors. Ouais, demain c'est bien. Pour moi, on a tenté. On fait ça demain parce que c'est joli. T'as mis ça sur toi? Ouais, matelas na oyo eza na ndako. Mama ebota chambre leke leke. Chambre mwana Nzambe. Dans leke ti okanga motema obandola na bilamba na ngai ya chambre. Elekechu po garde-robe ezoya bake kozwa nzambe il faut kanga kaka motema ma nouvelle maison deux chambres douche e nzambe kosala epa moto ya mbongo yaka nde boye yango mpe attaché de presse boya na bino epa goga te Rechaud ezala awa. Ebiki nga nga mambo eleki ebele nzambe. Nalembi wa Esther Junior mawa eteli ba. Eh ezonga. Mai nzambe. Eh. Tota non salon. Enfin. Armoire awa. Oh, salon yanga lekechu ozokomba olingaka mosala mingi papa no senti otala o yo mpe bapapa nzambe kobota oyo nzambe wadala zapi Mama ndako na esili kaka te akoti mama lupanga na oluka nakangisi eh, kotambwisa mwana bongo bo ma sœur de seni ma sœur ya église na bango ya église na biso aksanti naotoka rate appel manqué ya, ya afi hmm. ye bazobenda lèvre na ndenge batambuzi leka bamama tokos mwana suka ye oh noko lekechu eh koko koko no eh, abengi koko ayebi ke nabotola bino bango eh, eh, Tracy Fabien yebi ke nazwa lekechu yakomona chambre leke matilana ezoya chambre ya mwana leke kitoko chambre ya biso ya leke ah, yo mpe problème ya te bobunda mpe nde na nene ya ti chambre mami mami mami.